na Afrique du Sud? Nabotaka mwana na nga na Brazzaville. Okende obota na Brazzaville? Eh, namoni zemi ekomi monene, naye kozonga boye, nasali examen d'état. Après, na nsima nde mbala moko naye siko kokita Brazzaville. Nayaki Kin, Kin nazongi Braza siko mpo nabota pembe na mama. Donc obota na appartement ya Brazzaville. Azwaki appartement na Brazzaville. Ntango obotaki, bocontinue kaka kozala uka? Ntango oboti, relation bongo? Non, avant tokoma nano na kobota, histoire oyo balobaka papa chéri asombela yo lopango na Beau Marché, oyo eya lokola mpo bokanga monoko, famille ya mekanga monoko, asombela lopango na Beau Marché. Ya nene, na koloba nini ya na ngai? Tomonaka bapesa biso mikanda, lopango na Beau Marché mpe tezalaki na Barumbu sur Kasai, avenue Kibati. Na Beau Marché te ya na demi parcelle apesi, demi apesa biso demi parcelle na buku ya lopango. Après, na nsima toye komona mikanda wana, lopango wana eza mikanda ya kombo na biso te, ezali kombo na biso te, ikombo ya motu papa Cimanga Moluba moko boye. Apesaki mpo na ngai zaka nde akosaka sikoyo mpo na mama, mama asindika te nde apesaka lokwa, apesi biso demi parcelle wana. Ezalaka mpo na ngai mpe ezalaki mpo na mama asindika te, parce que mama ya kodécouvrir na zemi oyo ya chantier nde ya kodécouvrir ke nakoma déjà dévierge. Azalaki kobombela mama parce que Zabota ayebisaki ngai nalobaka te. Biso nalobi bakokanga ngai moko, bakokanga prese na ye nde ayebisa ya nazalaki kobomba secret wana. Mama biso ayebaki te, aye koyebaka ere nazwi zemi ya chantier nde ya koyeba. Donc mama bino ayebaki te wana ozotanga na INAS to ozotanga, ozalaki na humanité? Parce que olobi na émission ozalaki, ozalaki na Shadrack, olobaki obota na 15 ans. Sikoyo bato bato abesi mpe mosusu bazoba obota na 15 ans te, obota na 19 ans. Âge na yo réellement, âge na yo, po toyebi ke na Congo tomatisaka mpe ba âge, tokitaka mpe ba âge. Âge na yo, yo moko mpenza, âge no, oza na âge nini sikoyo? Nga sikoyo naa na 24 ans, na 24 ans. Baka na télévision, bakangameli na télévision wana ya Wili Mandela, ayebisi nga biso batuni na âge nini, loba 11 ans. Ezalaki vrai âge nanga te. Bayebisi nga baza na 11 ans mpo su babi naza na si ya 11 ans, bakokanga papa chéri. Su batuni na émission papa Joka mpo nalobaka 11 ans. Ya Wili moto ayebisa nga naloba 11 ans, mais nakokisa na 11 ans te. Donc âge wana, Wili Mandela oyo azalaka danseuse mpe ya JB Mpiana? Na 11 ans. Ye nde moto ayebisaki oloba na oza na 11 ans. Sikoyo mpo osindika boye, parce que obotana papa chéri, okanga monoko, toyoka yo te. Biso toyebi kaka tozala na Poto. En tout cas, mokili mobimba tokoki kos'attendre te ke ozalaka na Kinshasa. Nini esali mpo obima mbala moko boye, osalela papa chéri émission? Ya nini, ngai oyo oyebi na omonanga na émission te, nango protégé mpenza, parce que naomonaki aza président mpe mwana aza na kati yango. Moni nayaki oprotéger image na ye, mais na patiente trop. Babwaki biso na lopango, lokuta apesa biso, afutela nga so ndako te. Nakomi mal vie, makambo nanga te, bundani ya mike mike yanga, sa badémarche kokende États-Unis esimba te mpe eza fina bouton na ndenge na ye, bamystike na ye afinanga bouton. Ye idéologie nde kaka nga natika na Kinshasa awa na banda komona pasi. Asungaka ngai te, babalukela ngai lede yango. Moni pasi elekili na bimi ya na ngai, nakokontinue sufu boye te. Papa chéri asalinga mabe ya neneya, badévierge ngai, banga bamwana ya nene na âge ya 13 ans, nalongoli bazemi mibale ya nene, adévierge, alotya mosapi na âge ya 11 ans. Mpo eza na motema ya mawa te. Nakende koluka ti mama Anyesi, na expliquer mama, mama Anyesi kutu ndenge moko afinanga na kingo, atianga manzaka ye neneya. Naza eloba koloba te. Ya Magali Citunduleki apese kutu ngai nde mbanda na ye, abambanga molangi ya parfum na salon. Mwana nga kutu atelema, azolela, asonisi, azalaki olela. Nasala mpe eloko nini? Nene amonisanga mpasi ya boye, nasala eloko nini? Nga bayoki eza naka nanga kobina, neneya nayaka nanga kobina, nayaki na âge, nayaki na baidées na ye te. Ye mo moto akotinga na makambo na ye. Nene eloko bamonisanga mpasi, nazosouffrir. Ah, Nzambe yango! Non, tika kolela te, kolela te, kolela te, kolela te, mwana suka. Sikoyo na nyonso oyo, ozala su na numéro ya papa chéri te? Abloka yo to ndeni? Nini, mwana po bondemi ya président. Na papa saki azali koya kozwa nga na ndako na mituka chaque jour bakoma kofinga ngai nakoma ennemi jure na ye amona nga lokola ndoki nakoma ndoki lelo ya nene ayambaka nga na telefone akoya kozwa yo akoya kozwa yo bato bokatye message na whatsapp aza bloqué numero na nga whatsapp oyo akoya kozwa yo na confirme yango parce que bakomandaka na bango lopango moko Copine nanga azala lopango wana confirme nga ke batielaka yo deux garde du corps bayaka kozwa yo bakoti ko na classe bake kozwa yo baye kozongisa ozalaka te mwana moke mais esalaka yo poko asone parce que osalela mpenza bomwana na yo te parce que bazalaka koya kozwa yo koya kozongisa yo sikoyo nini okoki kosenga par exemple na l'état congolais to na bamama to na bapapa to eloko nini okoki kosenga neti totika kwa na l'état congolais Nasengi kaka balandela makambo na ngai, balandela bato batala ka na ngai papa. Awa na mboka mpe justice ezalaka te. President azoloba na telefone, ndeko ne ya mwasi azoloba na telefone, mama ya biso abi ata bokende bakosala eloko te, ata bosali ba emission 100 akopesa eloko te, azoloba ndenge wana. Nga sikoyo nazo souffrir nene, nakosuka ndenge nini yaya na ngai? Nasala president eloko nini? Asala eloko nini? Nayebisi mama nyasi, mama nyasi Pona de verger nga naboteli ye mwana lokoso nga bazemi aloba esika nani na bomba naloba nanga bilobaloba epa bato kutu namonanaka te malgré patience nanga na patiente pendant 7 ans ya patience parce que 2 ans wana tokokonta yango te parce que ere mwana ayaki nano moke azalaki koede na 2 ans wana mais na 7 ans namoni pati nene na souffrir nga neti nazo souffrir neneya presi motema makasi nayebi te nasala presi eloko nini ye neneya nga nalukaka na ngai ye te ye moko moto asala makambo ya volonté na ye nga nayaka na ngai kaka kobina ye neneya ok euh, bandeko namoni bandeko beye bolinga bosala basentiment na bcbg jb mpiana te vierge kaka ezalaki soki mama mida abengi ye sino na vanta na oloba na telefone te azalaki oloba bi aloba kuna ti baleko mpe ediki nani kuna lomba kuna azalaki okude na miso na ngai azalaki koyeba telefone te si mama mida abengi parce que mama mida ayaki kotika aza na poto azalaki na poto ok nalobi ye mozoloba ça fait 6 ans yangi nalobaki aza na 22 ans bomeka kocomprendre azo bapesaki ye fo alobaka basera yango aso na ba 8 ans soki mpe 9 ans alobaki mi alobaka aza na 11 ans mpo ebima trop mwana mokie mpe te est ce que bozo comprendre to bolinga bosango na nko azo bapesaki ye alobaka atangeli bino meme moto ayebisaki eke alobaka te aza na 11 ans kombo de willi mandela biso totebeke willi mandela aza danseuse ya jb mpiana azotanga na bakombo mpo azopesa na bapiste ya bato ni babenga yango nini mutu azalaki komema ye mpo papa sheri zambota azotanga na bakombo azopesa na bapiste bandeko moto azalaki komema ye pa papa sheri zambota zambota azalaki lokola nde ezalaka na cuisine ntango alina alongwaki donc yaya na ye responsable na ye oyo jibe asoye na mama ya bango jibe asinyaka mokanda na mama ya bango ke mwana akozala protege akotangisa ye moto azalaki koprotege ye zambota donc ti ntango papa shera bando otya misapi na age ya 11 ans zambrota etant ke yaya bazala kojoue na psychologie na ye koloba mama ya bino te mposo bino mama ya bino bakokanisa na yo basakanaki na psychologie na ye basakanaki na psychologie na ye donc bofinga biso boprovoke tokoloba rien tokozongisa réponse te si vous êtes les meilleurs soyez les meilleurs soki boza bariche soyez les mais oui bazoluka polémique nous on veut pas de polémique tokozongisa mpe réponse te bofinga biso boprovoke tokoloba rien tokozongisa réponse te bozwi mboka na 21e siècle bokabela yango batutsi bokabela yango baougandais bokabela yango baindien bokabela yango balibanais toloba te toloba te bokangaka bambanga na bino baesclave oyo baesclave to na kanda oka ngai naka na kanda ke nabotami na pays eza riche Ezala bawere na bajibi na bafarine, nani ateka 1 million d'exemplaire na mboka wana? Balakisa nga ata usine ya CD ke bokei boye, bosali boye, album ebimi na ntongo. Nde tomonaka na Banigeria, na Bagabon, bapetro, baDavido azoteka 30 millions, 40 millions d'exemplaires na Nigeria. Basobi bajet na Nigeria. Werera aliaka na mabanga, Farira na mabanga, Kofira na mabanga, Jibira. Donc ils sont fous na bino. Ba leader d'opinion te, mais baza binemi na bino. Natalaka bino Bacongolais mpena na bino na bano babotami na Poto, bazaka na kati ya bonyama. Kofira agangaka wana, oyo akomi fu kotambola na kilota monene, eh? Asa teka ata 50 000 exemplaire na Kisasa wana. Bango tu bagangaka wana: "Oh, bobomi kitire, bobomi kitire." Bino moko nde boboma kitire na bino. Bino moko bobomi football na bino kuna. Mina foot ezalaka te. Bolingi bale me bwana terrain te. Botonga bastade. Bino bozokanga boketi, ozoloka ekipe na biso bwana bastade. Boprouver ngai Côte d'Ivoire eleki bino na bastade. Côte d'Ivoire egagné Coupe d'Afrique, Afrique du Sud eganiza Coupe du monde, Qatar, Qatar ebotami ka lobilobi. Bwana bastade, bino Bacongolais. Me bato bazonyokola bino, bozomona bango te. Bato bateki bino na zando ya tipotipo ya Batutsi. Bino tu bakini na kini wana, basi bateka bino, ça fait longtemps. Boza ya kotekama bino, eh? Bato bateka bino, ça fait longtemps. Batikela bino ka distraction, bobinaka, boki miziki, bokei. Mais baétranger bazoprofite na or. Nenea. Oui, yaya. Odini. Toza na mwana nsuka awa na direct nde toza kona conférence na yo. Naza en plein direct na page na nga, parce que bato ebele balobi ke Nzora moto aza na nsima na ye, Nzora moto atindaki ye asala émission. Yango wana mwana nsuka alobi ke ye ayaki nde koluka yo. Yango wana alingi bato bayoka yo moko. Bopartager nga live, s'il vous plaît, botya bacœur. Ah, oza mpena na mwa, oza mpena mwana nsuka na ye. Ah. Aza mpe na ligne awa. Ah. Bonjour, ligne ça. Ah, ok, ça va. Bon, bonjour tout le monde, bonjour tout le monde, bonjour tout. Bonjour. Bato nyonso balingaka biso, en tout cas. Toza toloba vérité. Ngai, ça fait 9 ans non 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 ntuka te. Nga ntango mwana ntuka koti, ngambu nazalaki kocadrer mwana ntuka, parce que Nzora aza kaka victime oyo Jibe atindaka ye akende convaincre famille ya mwana ntuka ke abina, bakofutele classe, makambo nyonso. Mais ntango mwana ntuka koti orchestre, ngai nde nazalaki parmi yaya oyo ayambaki ye. Mwana biso Barumbu, biso nyonso bafamille eza na Barumbu, toyebaki na famille série ya mwana ntuka aye kobina na Saint Paul. Ntango abimi danger, kaka ndenge mwa abetaki histoire na ye, Jibe atinda babengane. Bon, Jibe azwa mwana ntuka na mwana ntuka na rêve ya mwana oyo azalaki nepa Kester Matete. Matete Sara. Kumisa utaki mokolo na ngai. Donc azwaka boye na rêve wana, soki tozwa mwana ntuka, bakosala conférence na Sara na epa King Kester. Azalaki parmi moto oyo Jibe mpenza, mpo Nzoka famille ndeti nga boye, mama nanga tikala na mboka Nzoka. Donc Nzoka mpenza famille mpe mwana ntuka eyebi Nzoka famille mobimba. Donc ezalaka mpenza Nzoka azalaka kaka moto oyo Jibe atindaka akende koconvaincre famille ke otika mwana bina, biso moko baya na ye bakutu koprotéger ye, akotanga, akosala makambo nyonso. Ye mobaka maloba oyo Jibe akolobaka, akotanga, akosala makambo nyonso. Bon, ntango mwana ntuka akomi na orchestre, neti nga mpe, ntango mwana ntuka akoti, tobina kaka remix ya tutu Londres, tobina kaka remix ya kite ya yo. Nga naumelaka te, nalongwaka na kenda. Bon, mwana ntuka wana aza nano azotanga. Bato wana naza azotanga, ayakaka baconcert ya babutu vraiment te, evoyageaka na ye te, mpo abandaki otanga vraiment maloba mpena oyo. JB aprometaka avant banda kosala yango, azotanga aza mpena mwana. Souvent soki mwana tukaki concert, ngai naza kofutela na bon marché. Mwana tukaki mwa moke, azalaki surveille, azalaki protégé. Ako concert esila, ngambu na kozonga na ye na ndako, mama ya mwana ntuka koya na ntongo, azwi mwana ntuka parce que azalaki te 10 ans et demi, quand même azalaki bébé. Ngai na boyebi ke na baparent te, nabokola baleki na nga. Ntongo mwana ntuka azoya na 10 ans et demi, avant tokende concert, mwana ntuka sokola, tia parfum, basala suki, osala propre, boye omoni matete kuna, timoni concert wana oye kuna matete. Na mwana ntuka toalokadela bébé, c'est un bébé pour moi. Mwana ntuka c'est un bébé. Sikoyo ya Sandra. Protégé, mais nakomaki na batemps ke nga mpe naza na baproblème na ngai na orchestre, mpo toa na orchestre, eza bolingo ya société, fo motu nyonso apartage yango, eza réciproque. Kuna na orchestre, motu moto aza na histoire na ye, motu moto aza na makambo na mona, motu moto aza na série na ye, na temps na ye, na minute na ye. C'est l'amour de société, il faut partager, c'est réciproque. Donc ntango na longwe nde naye koyoka ke mwana ntuka abotana vie momi avie na vie. Donc là, je sais pas, donc ndenge bino nyonso banene ya mokili boyoka, ça fait 9 ans namona mwana ntuka te. Toyebi ke akenda Poto, abonga, akoma kokeba Afrique d'ici, bazali, aza bien. Donc non, nous, biso nyonso motema ekita parce toyebi ke aza bien. Mpe toyebi te ke mwana ntuka, toyokaka amema de justice, mais elle-même aza wana, aoloba makambo na ye. Toyoka kuna, mais ça fait 2 jours, 3 jours, mwana ntuka aluki nga, ayebi ke naa na bakombo. Aluki nga, ntango aluki nga, en tout cas naza na toa na jeûne nde naoloba boye. Mwana ntuka ayebi nde totambola na memi église, toa na jeûne na Daniel ya 10 jours. Naza kaka na ndunda na mai nde naza boye, na énergie te, nazosambela nanu makasi, mpo biso bato toya koloba na internet, babenga biso maboma, bafinga biso. Biso toza bamajeur quand même. Nga nakota epa JB 19 ans demi, noki 20 ans déjà. Biso bavie na biso eza pourri, ya déjà le passé eza déjà perdu. Toza wana mpona koloba vie na biso te. Biso déjà, non, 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 c'est déjà passé. Justice na biso totiki na maboko ya Nzambe. En tout cas, soki justice na biso bamikolo totiki na maboko ya Nzambe, en tout cas mwana ntuka sikoyo justice na ye, aza mwana moko abimi na mobali mosusu te. Oh, banda bima na papa, bima mobali mosusu te. Olobi nini? Abima mobali mosusu te avant papa chéri. Oui, c'est comme ça je dis que mwana bandi mobali na ye, déveje mobali ne papa mwana na ye, c'est pas la même chose comme vous. Neti nga navanda une année 6 mois ndako moko, c'est pas la même chose avec mon histoire. Chacun aza na histoire na ye na kati ya orchestre. Comme j'ai dit ke eza bolingo ya société, c'est réciproque, po mutu mutu aza na partie na ye ya l'histoire. Donc aza na partie na histoire. Mwana, tu vois, ça fait 9 ans namona ye te. Sikoyo ya Sandra, ntango mwana nsuka ye abeti yo lisolo.